Mokangoli, Azali Mobiki Sipe, Azali Zambe Nanguya Nyonso. Amen, peuple de Dieu. Amen. Zambe Oyo, Abo Bateli Biso, depuis mercredi Oto, Kutanaki Nakatena Misika Oyo. Zambe Oyo, Abateli Bana, Abateli Ba Papa, Pe Abateli Ba Mama. Zambe Oyo, Abateli Ba Oyo Bazali Kobimana, Ba Oyo Bazali Kotikala Nandaku. Nyonso Oyo, en tout cas, de Kumasi de Kumobali, Ezali Pona Bola Mona Bisote. Nécessairement parce que Zambe Oyo alingi asali biso pe ngulu asali biso graswana. Na yango eloko nini toki kopesa et qu'est-ce qu'on peut donner à l'Éternel notre manière de victoire si ce n'est pas lui rendre multiples actions de grâce. Vous allez kokende kopesa ye merci. Nous allons dire merci à l'Éternel. Mwana okoloba merci pour na baboti bakoloba merci pour na bana bakoyebisa na Nzambe soki yote nani twalingaka batela bana na ngai. Nani mutwalingaka batela bana na ngai, nani mutwalingaka batela maman qui pouvait protéger mes parents jusqu'à ce jour. Bisika ozali de commencer de komobali kozanga marobate to tombo na mingongo na biso to bana kopesa Nzambe merci to bondeli na kombo na Yesu Kristo. Tombo na mungongo ndeko kozanga marobate. Tombola mungongo kozanga marobate pesa Nzambe merci parce que yende mokangoli yende mobiki ici. Mususu azali te lokola ye soki ete nani mususu akokaki kosangisa biso lisusu na poko ya lelo. Soki ete nani mususu akokaki kosangisa biso lisusu na poko ya lelo. Tosangani lisusu na poko ya lelo ezali kaka po Nzambe oyo asali biso grâce. Ndeko mwasi ndeko mobali yango kokende kozanga maloba te. Tombola mungongo pesa Nzambe merci yebisa eke papa soki oyaka te mokonzi na bakonzi soki ote Nzambe na ngolu nyonso soki ote bokokisa bilaka nani mususu akokaki kobatela ngai nani mususu akokaki kobatela oyo ngai libota nani mususu akokaki kobatela bana na ngai nani mususu akokaki kobatela oyo ngai misala soki ote mokonzi soki ote nkolo soki yote mokonzi soki yote Nzambe na ngolu nyonso talatina totomboli lisusu kombo na yo na poko ya lelo talatina totomboli lisusu kombo na yo na poko ya lelo Nzambe yo ozali mosungi pe ozali mokangoli ozali mobikisi pe ozali mosungi nkolo tokokende lisusu epai nani tokobelela nani lisusu nkolo soki yote tokobelela nani lisusu mokonzi na bakonzi tokombele na lisusu epai na nani nkolo soki yote papa sembola loboko na yo mokonzi na bakonzi sembola loboko na yo Nzambe na bomoi sembola loboko na yo mokokisa bilaka na kati na lingomba oyo tala bana na yo oyo basangani na poko ya lelo na miso ya mawa Nzambe tala bango papa na miso na mawa mokonzi na bakonzi tala bango na miso na mawa Nzambe na nguya Ozali Nzambe, Nekopesa Nzambe, merci. Dis merci à l'Éternel, notre manière de victoire. Loba merci, Yebisa Nzambe, merci. Pesa ye merci. Pona oyo nyonso azali na kati na kosala na bomo na yo. Pona oyo nyonso azali na kati na kosala na bomo ya misala na yo. Pona oyo nyonso azali na kati na kosala na kati na bomo ya libota na yo. Mona oyo nyonso azali na kati na kosala na kati na bomo ya lingomba na yo. Pesa Nzambe oyo merci. Pesa ye merci ndeko kokende kozanga maloba te. Kozanga maloba te mama, kozanga maloba te papa. Pesa mokonzi na bakonzi merci. Pesa éternel est notre manière de victoire merci. Azali Nzambe na bomo ipe azali Nzambe na nguya. Azali mokokisa bilaka soki yote nani mususu. Soki ete nani mususu akokaki kotelevisa biso lisusu na kati na esika oyo soki ete nani akokaki kosala soki ete nani akokaki kosangisa biso lisusu na poko ya lelo ye azali Nzambe pe akotikala kaka Nzambe azali mokonzi pe akotikala kaka mokonzi azali mobikisi pe akotikala kaka mobikisi azali mokangoli pe akotikala kaka mokangoli pesa Nzambe merci ndeko pesa Nzambe merci mokonzi pesa mokonzi na bakonzi merci pesa Nzambe na ngolu nyonso merci pesa mokokisi ya bilaka merci azali Nzambe akotikala kaka Nzambe azali mokonzi pe akotikala kaka mokonzi pesa Nzambe merci pesa Nzambe merci ndeko kozanga maloba te pesa mokonzi na bakonzi merci
pesa nzambe na bomoi merci yende mokamboli yende mobikisi yende mosungi tozali na mususu te tozali na mususu te pesa mokonzi na bakonzi merci pesa nzambe akabudwalesa merci azali nzambe na bomoi tombo na mungongo ndeko kozanga maloba te pesa nzambe merci pesa nzambe merci kozanga maloba te ndeko pesa nzambe merci pesa nzambe merci banda kokumisa nzambe yebisa eke yonde mobateli yonde mosungi banda kokumisa nzambe liboso ye abanda ye yo banda tika nzambe amatanano banda kotombola pe kombola nzambe ndeko kozanga maloba te banda kotombola l'Éternel est notre manière de victoire banda kotombola nzambe akabudwalesa kozanga maloba te mama kozanga maloba te papa pesa nzambe merci tongo na kombo na ye mukanda na nzambe zali na kati na koloba que lorsque le fils de l'homme sera élevé là vous connaîtrez ce que je suis yango tongo na kombo na nzambe kozanga maloba te ndeko tongo na le nom de l'Éternel est notre bannière de victoire tongo na kombo na nzambe oyo kozanga maloba te kozanga maloba te ndeko kozanga maloba te mwana kozanga maloba te papa tombola l'Éternel est notre bannière de victoire atume babuloba bonso atume babuloba bonso tombola kombo na nzambe ndeko kozanga maloba te tokokende pai nani lisusu nkolo tokobelela nani lisusu mokonzi na bakonzi soki yo te nzambe na bomoi soki yo te nzambe na nguya soki yo te mokokisa bilaka nani mosusu tokotombola nzambe soki yo te nkolo yesu nani mosusu akokaki kosangisa biso lisusu na kati na esika oyo nani mosusu akokaki kotombola bana mpe akokaki kotombola baboti nani mosusu akokaki kotelemisa biso lisusu liboso na yo papa soki yo te mokonzi na bakonzi tala ntina totomboli kombo na yo nzambe tala ntina nazali kotombola kombo na yo mokokisa bilaka tala ntina nazali kotombola kombo na yo nzambe na ngolu nyonso tika kombo na yo komama papa ozali nzambe mpe okotikala kaka nzambe Ozaliza ozali likolo tika kombo na yo komama papa tomba mama mokonzi na bakonzi banda libera papa na kiti na mokonzi na yo nkolo umela mokonzi na bakonzi na kiti na mokonzi na yo nzambe umela papa tomba ma papa tomba ma mokonzi na bakonzi tomba ma nzambe na mbuya tomba ma mokokisa bilaka tomba ma nzambe na ngolu nyonso mosusu azali te nkolo ezala kuna likolo ezala mpe awa na se moko te azali oyo akokani na yo nzambe ezala na se na mai ezala na se na mabele tala ntina totomboli kombo na yo papa mokanda ezali na kati na koyebisa biso nkolo yesu que lorsque le fils de l'homme sera élevé là vous connaîtrez ce que je suis yango tala ntina totomboli kombo na yo na poko ya lelo totomboli kombo na yo na ntina na poko ya lelo nzambe tolingi kobika makasi na yo nkolo tolingi kobika loboko na yo nzambe na bomoi tozali kobika loboko na yo mokokisa bilaka tombwama nkolo tombwama mokonzi na bakonzi tombwama nzambe na ngolu nyonso tombwama papa tombwama mokonzi na bakonzi kakakakakakakaka nzambe wakamudwanesa tombwama papa tombwama mokonzi na bakonzi gonga ekoki papa gonga ekoki mokonzi na bakonzi tombwama nzambe na bomoi tombwama nzambe na mbuya tombwama mokokisa bilaka soki yo te nani mosusu papa soki yo te nani mosusu nkolo
soki ote papa ozali nzambe pe okotikala kaka nzambe kumama mokonzi tombama nzambe tombama éternel est notre manière de victoire ozali nzambe pe okotikala kaka nzambe kumama papa kumama mokonzi tombama nzambe ozali nzambe pe okotikala kaka nzambe oh Seigneur Jésus alléluia alléluia amen peuple de Dieu amen libote na nzambe amen bana na nzambe ndekomwasi ndekomobali tozali sikoyo kokende kobelela nguya ya molimo mosantu tozali kokende kobelela le Saint-Esprit de Dieu molimo mosantu asunga biso ndenge tobandi losambo na biso ti ndenge ezali kokende kosuka oyo nyonso tokosala na kati na esika oyo ezala toujours conduit par la puissance du Saint-Esprit kokende kozanga maloba te ndeko belela le Saint-Esprit molimo mosantu asunga akita molimo mosantu ntango yazali na kati na kobanda kosala na bomoi na yo ndekomobali okomona ke oyo nyonso ezali na kati na kokomisa kombo na nzambe te ezala na bomoi na yo ezala na misala na yo yango moko ezali kokanga bisaka na kombo na Yesu Kristo yango ndekomwasi ndekomobali kokende kozanga maloba te belela le Saint-Esprit bisika ozali banda deja kobondela tobelela molimo mosantu tosambeli biso nyonso na kombo na Yesu Kristo tombola mongongo ndeko kokende kozanga maloba te kokende kozanga maloba te tombola mongongo tobandi kobelela le Saint-Esprit de Dieu tosambeli na kombo na Yesu Kristo molimo na nzambe molimo na nguya molimo na bwanya pe molimo na mayele molimo na nguya nazali kobelela puissance na yo na ngonga oyo na beleli puissance na yo nzambe na bomoi na beleli puissance na yo nzambe na nguya ka nzambe wa konyulu ka mokonzi na bakonzi le Saint-Esprit de Dieu nazali kobelela puissance na yo na ngonga oyo nkolo na beleli puissance na yo na ngonga oyo mokonzi na bakonzi na beleli puissance na yo na kati na esika oyo nzambe na nguya kita molimo mosantu kita okamba losambo na biso oyo nyonso ekosalama na kati na esika oyo ezala conduit par la puissance du Saint-Esprit tozali na posa na yo nzambe po biso moko tookoka te biso moko tookoka te nzambe biso moko tookoka te mokonzi na bakonzi biso moko tookoka te nzambe na nguya biso moko tookoka te mokokisa bilaka kita osala nzambe molimo na bomoi molimo na nguya molimo na bwanya molimo na bayele na beleli puissance na yo na ngonga oyo kita na esika oyo mokonzi na bakonzi lokola jour ya Pentecote molimo na nzambe molimo na nguya molimo na bwanya pe molimo na bayele nazali kobelela nguya na yo na beleli puissance ya nguya na yo na beleli puissance ya nguya na yo na kati na esika oyo nzambe ozali nzambe pe okotika na nzambe tika kombo na yo koma bapapa kita papa kita mokonzi na bakonzi ngonga ekoki mokonzi ngonga ekoki nzambe na bomoi ngonga ekoki nzambe na nguya ngonga ekoki mokokisa bilaka ngonga ekoki nzambe na ngolu nyonso belela le Saint-Esprit de Dieu ndeko tombola ngongo belela molimo mosantu na nguya nyonso belela le Saint-Esprit na kati na bomoi na yo belela molimo mosantu na kati na bomoi ya yo libota na kati na bomo ya bana pe na kati na bomo ya bapapa pe na kati na bomo ya bamama belela nguya ya molimo mosantu akamba yo molimo mosantu akamba liboma oyo molimo mosantu akamba oyo ya biso losambo oyo nyonso ekosalama ezala toujours conduit par la puissance du Saint-Esprit ozali nzambe pe okotikala kaka nzambe yango na beleli puissance nguya na yo na ngonga oyo na beleli puissance na yo babeleli puissance nguya na yo na ngonga oyo le Saint-Esprit de Dieu le Saint-Esprit de Dieu molimo na nzambe molimo na nguya molimo na bwanya pe molimo na mayele na beleli puissance nguya na yo na ngonga oyo oh le Saint-Esprit de Dieu oh le Saint-Esprit de Dieu molimo na nzambe molimo na bwanya molimo na mayele na beleli puissance nguya na yo na beleli puissance nguya na yo kita na ngonga oyo nkolo ngonga ekoki papa ngonga ekoki mobate ngonga ekoki mosungi ngonga ekoki mokangoli ngonga ekoki le Saint-Esprit de Dieu kita na ngonga oyo molimo na nzambe
Kitana ngonga oyo molimo na mbuya. Kitana ngonga oyo molimo na bikamwa. Kitana ngonga oyo le Saint-Esprit de Dieu. Ozali nzambe pe okotika na kaka nzambe. Le Saint-Esprit de Dieu. Le Saint-Esprit de Dieu. N'appelez puissance ya nguya na yo. N'appelez puissance ya nguya na yo. Le Saint-Esprit de Dieu. Molimo na nzambe. Molimo na nguya. Molimo na bwanya. Molimo na mayele. Kita okamba. Kita osunga. Kita obikisa. Kita okangola. Konga ekoki papa. Le Saint-Esprit de Dieu. Molimo na nzambe. Molimo na nzambe. Molimo na nguya. Molimo na bwanya. Molimo na mayele. Kita osala. Kita oksala. Kita osunga. Le Saint-Esprit de Dieu. Ozali nzambe. Ozali nzambe. Pe okotika la kaka nzambe. Okotika la kaka nzambe. Kita molimo na nguya. Kita molimo na bomori. Kita molimo na nguya nyonso. Kita le Saint-Esprit de Dieu. Molimo na nzambe. Molimo na bwanya. Molimo na mayele. N'appelez puissance en nguya na yo le Saint-Esprit de Dieu. Ozali nzambe. Ozali nzambe. Okotika la kaka nzambe. Ozali nzambe. Pe okotika la kaka nzambe. Le Saint-Esprit de Dieu. Le Saint-Esprit de Dieu. Molimo na nzambe. Molimo na bwanya. Kita osala. Na kombo na Yesu Christo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. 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 Ni bote na nzambe. Tobeteli le Saint-Esprit de Dieu maboko makasi. Tobeteli mokonzi na bakonzi maboko makasi. Tobeteli le Saint-Esprit de Dieu maboko azali nzambe pe akotika na kaka nzambe. Amen bana na nzambe. Profitez kaka ndenge tozali na kati na kotelema tozali koleka na liloba na nzambe. Tozali na verset na biso oyo tobandi nango sanza oyo tozali toujours na kati na mokanda ya Josué chapitre 5 du 13e au 15e verset. Josué chapitre 5 du 13e au 15e verset. Nazali kokende kotanga na kombo na Yesu Kristo. Mukanda na nzambe ezali na kati na koloba boye. Comme Josué était près de Jéricho, il leva les yeux et regarda. Voici, un homme se tenait debout devant lui, son épée nue dans la main. Il alla vers lui et lui dit, es-tu des nôtres ou de nos ennemis? Il répondit, non, mais je suis le chef de l'armée de l'Éternel. J'arrive maintenant. Josué tomba le visage contre terre, se prosternant, et lui dit, qu'est-ce que mon Seigneur dit à son serviteur? Et le chef de l'armée de l'Éternel dit à Josué, ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est saint. Et Josué fit ainsi. Parole du Seigneur. Betela liloba nzambe maboko makasi ndeko. Betela liloba ya mokonzi na bakonzi maboko makasi. Makasi maboko ozali na kati na kobeta wana ezali koloba ke ondimi liloba oyo na kombo na Yesu Kristo. Maboko ozali kobeta elingi koloba ke ondimi yango ondimi liloba oyo na kombo na Yesu Kristo. Amen, peuple de Dieu. Amen, et bote na nzambe. Ndeko mwasi, ndeko mobali. Depuis dimanche, tozali toujours na soutema na biso oyo ezali intitulé es-tu de notre ou de nos ennemis? Es-tu de notre ou de nos ennemis? Totire yango na kati na mokanda oyo totangi Josué chapitre 5 verset 13, dernier paragraphe. Mokanda ezali na kati na koloba. Il alla vers lui et lui dit, es-tu de notre ou de nos ennemis? Ozali ya biso o ozali ya bangona na biso. Amen, peuple de Dieu. Amen, ni bota na nzambe. Amen. Tomekaki kolakisana depuis dimanche.
tolo meki kolakisana eloko nini bazali kobenga monguna ezala na ancienne alliance ezala pe na nouvelle alliance et monguna azali nani et que biso ba chrétien ya lelo ndenge tosangani awa na kati na esika oyo tokoki pe koloba ke tozali pe na banguna et que soki tozali na banguna oyo comment nous devons les traiter, comment nous devons agir devant ses ennemis. Amen, peuple de Dieu. Amen. Amen, libota na Nzambe. Amen. Ndeko mwasi ndeko mobali mutu nyonso ndenge tozali boye azalaka na banguna. Tolakisali mikanda totangaki mukanda ya Apocalypse 12 oyo ezali na kati na koyebisa biso qu'il y a une guerre au ciel. Que bitumba ebimaki kuna na lola. Bitumba oyo ebimaki na lola. Nani mutu abimisaki bitumba na lola? Notre ennemi. Munguna de mutu abimisi bitumba oyo kuna na lola. Azali kobundisa nani? Azali kobundisa Nzambe. Azali koloba qu'est-ce qu'il dit? Que non, Père éternel, en tout cas, maintenant ça suffit. Laisse-moi aussi la place que je reste là et que les autres commencent aussi par m'adorer. Amen, peuple de Dieu. Amen. Munguna keiko bimisa bitumba na lola. Bitumba ebimi kuna, mais munguna oyo baki ko précipiter na sera mabele. Mais soki Nzambe oyo yona ngai toye ko bondela, toye ko luka na kati na esika oyo. Oyo azangi, oyo azali na mawa. Oyo azali na bolingo, oyo azali na nguya nyonso, azali na kati na kozwa pe ba ennemi. E bongo yona ngai batu oyo ya masumu. Yona ngai batu oyo tozali na kokende kotonga ka kofinga ka kolobaka batu makambo na ndenge na ndenge. Yona ngai tokosanga bango na ndenge nini. Soki Nzambe oyo alona mokeli azana bango na e bongo yona ngai. Nzambe oyo atondi boboto, atondi bolingo azana bango. Mais yona ngai tokozanga bango ndenge nini. Ndeko mwasi ndeko mobali ezali mpona koyebisa biso ke ndenge biso nyonso tozali awa tozali na kati na kotambola awa na se na mokili totikala koyeba ke tozali toujours na banguna bazalaka. Ndeko mwasi ndeko mobali kozanga koyeba ke ndenge tozali boye tozali pe na banguna makambo oyo esali que batu ebele pas échoué na bakati na makambo ebele. Pona nini? Parce que bango bazalaki na kati na kokanisa nini ke mutu nyonso oyo ozali na kati na kokutana na ye. Tout celui qui t'approche, tout celui qui arrive, qui s'approche auprès de toi, tout celui qui te salue, tout celui avec qui tu parles, on pensait toujours que non, ils étaient en tout cas de notre côté, ils nous aiment, ceci, cela, mais en tout cas ce n'est pas ça, ils ont dit en beauté. Mutu nyonso ozali na kati na kopusa na pembeni na yo de komasi de komobali fonde moni mo santo afongola yo makanisi poete oyeba ke no mutu oyo azali ya biso ou bien azali ya bangona na biso et kozanga koyeba makambo oyo beaucoup de gens ont échoué bato ebele en tout cas ba zanga na ba domaine ebele parce que ya bale ko pesa confiance à tout le monde abane ko pesa confiance na ba camarades na bato oyo tout le monde donc aiko se retrouver. En tout cas, le vin était déjà tiré. Azali comme on est sur bisika à côté des matin pour nani parce que après ça y confiance na batu oyo siko yo bali ko recevoir ye banguna. Amen, peuple de Dieu. Amen. Amen, il bote na Nzambe. Amen. Ndenge tozali boye biso nyonso tozali na banguna. Mais banguna oyo na nouvelle alliance. Na nouvelle alliance ndenge tozali boye banguna oyo bazali batu oyo tozali komona bango boye na mai na miso. Soki bandeko oyo basali biso mabe bas komi bangona na biso eloko nini biso tokoki kosala. Eloko nini tokoki kosala pona bango et qu'est-ce qu'on peut faire pona emokana na Nzambe ezali na kati na koyebisa biso ke mutu oyo azali na komona boye na miso. Mutu oyo ya mai na makila. Soki ke asali yo likambo mabe yo sala nini? Zongisa kaka nde bolamu. Amen, peuple de Dieu. Amen. Zongisa nde bolamu. Ata afingi yo, ata atongi yo. Yoko kende ko zongisa mabete. Zongisa nde bolamu. Muto ozali na kati na komona ndeko na yo oyo bozali na ye butu moi. Eza la place à musala, eza la camarade à l'école. S'il te fait du mal, toi tu dois faire quoi? Tu dois seulement pardonner. Il ne faut pas remettre le mal sur le mal. C'est pour na kozala
bana ya papa na biso oyo azali likolo tozali na kati na nouvelle alliance mais parce que toyebi ke na ancienne alliance kona ezalaki makambo ya la loi des talions donc œil pour œil dent pour dent soki obeti moninga bayepe babeti si tu coupes quelqu'un la jambe on te coupe aussi la jambe. Là nous sommes dans l'ancienne alliance, c'était comme ça. Mais la nouvelle alliance, qu'est-ce que l'Éternel nous dit? Qu'est-ce que Jésus-Christ nous dit? Il nous dit que vous devez toujours pardonner ceux-là qui vous font du mal. Vous devez toujours les pardonner et vous devez aussi prier pour eux. Mais même en faisant comme ça, même en les pardonnant, même en les faisant toujours du bien, même s'il vous faisait du mal, sachez très bien que ce sont les chameaux ardents que vous êtes en train d'amasser sur leur tête. Parce qu'ils ne resteront pas impunis. L'Éternel va les punir de sa façon. Le problème est que vous-même, vous ne devez jamais faire vengeance de vous-même. Vous ne devez pas faire la justice de vous-même. Vous devez toujours laisser l'Éternel agir à votre place. C'est pour cela qu'on nous dit, celui qui te fait du mal, qu'est-ce que tu dois faire? Tu dois seulement le pardonner et tu dois payer pour lui. Très simple. Donc, il ne faut jamais remettre le mal sur le mal. Même si vous êtes à l'école, quelqu'un vient te piétiner, te marcher sur le pied. En tout cas, dis seulement pardon et puis déplace-toi. Ne commence pas à te chamailler, ne commence pas à en faire des problèmes non plus. Toi, tu dois seulement prier pour lui. S'il a trouvé que non, ça, son travail, un bon travail est de te piétiner chaque fois, en tout cas, l'Éternel le payera à cause de son travail-là. Amen, peuple de Dieu. Amen. Amen, bana ensemble. Donc, tozali nakati na nouvelle alliance. Nouvelle alliance. Quand on a l'ancienne alliance, c'était œil pour œil, dent pour dent. Ici, dans la nouvelle alliance, Jésus-Christ nous amène la notion de pardon. Donc, nous devons toujours pardonner et nous devons toujours prier pour ceux-là qui nous persécutent. Mais qui nous persécutent de quelle façon? Comme je viens de vous dire, à l'école, vous avez toujours les jeunes gens qui parfois ils font des groupes pour intimider les autres. Vous savez ça très bien, vous les jeunes qui partent encore à l'école. Ce sont ces gens-là que l'Éternel dit que vous devez toujours pardonner. Mais ce n'est pas quelqu'un, quand tu es en train de dormir, par exemple, tu es en train de dormir, tu vois quelqu'un qui vient, je ne sais pas, te voler ton téléphone. Non, là, les armes que nous avons se déclenchent directement. Wana sikoyo bibundeli oyo zamba pesi oyo azali ko latisa biso ezali ko sala nini ezali ko se déclencher. Là la guerre commence. À ce moment, des ennemis comme ça, on ne pardonne pas. On doit directement agir parce que c'est dans l'esprit. C'est un esprit qui est en train de vous combattre. Mais celui qui te combat comme ça physiquement, tu pardonnes. L'autre là qui te combat en esprit, là les armes se déclenchent et on passe à l'action. Amen, peuple de Dieu. Ezali pona kolobake bitumba na biso ezali bitumba ya molimo ezali bitumba ya zoto te. Et puis eloko nini, qu'est-ce que nous devons faire? Parce que toyebi déjà que tozali na bakuna. Mukana na Zambia beaucoup pe ezali akati na koyebisa biso que l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Donc premier ennemi là. Donc les gens avec qui tu vis. Ce n'est pas la maison comme famille, donc partout. Donc tes amis peuvent aussi être tes ennemis et toi tu ne le sais pas. Donc l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Donc les gens avec qui tu marches, tu parles, tout ça. Moi si, alors qu'est-ce que nous devons faire? Qu'est-ce que nous devons faire dans ces cas? Comme je l'ai dit avant, ceux-là qui nous persécutent, qu'est-ce qu'on doit faire? On doit toujours prier pour eux, mais ceux qui nous combattent en esprit, qu'est-ce qu'on doit faire? Les armes vont se déclencher directement. Nous continuons toujours à pardonner. Nous devons pardonner ceux qui nous ont toujours offensés, comme la prière que l'Éternel a enseignée à ses disciples. Dit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Donc, si tu veux que le Seigneur te pardonne, qu'est-ce que tu dois faire? Tu dois aussi d'abord pardonner. Et la façon dont toi tu pardonnes, c'est de la même façon là que l'Éternel va aussi te pardonner.
Amen, peuple de Dieu. Amen. Si tu es là chaque fois, donc, tu ne parviens pas à pardonner, sache que l'Éternel ne va pas aussi vraiment te pardonner. Parce que ça, c'est ce qu'on dit dans cette prière. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons, de la façon que nous pardonnons, de la manière que nous pardonnons aux autres. C'est ça, ce que ça veut dire. Donc, continuez toujours à pardonner. Tout ça pourquoi? Pour être les enfants de notre Père qui est là aussi. Amen, peuple de Dieu. Amen. Amen, Bana Nzambe. Amen. Tu as dit que Mungona Azali, mais qu'est-ce que nous devons faire? Il faut toujours dans l'esprit, il y a Josué. Josué Azali comme un ange, Muto a telemi liboso na yena mupanga na maboko. Azali ko zonga simate. Josué est allé à l'attaque. Inde. Qu'est-ce qu'il demande? Es-tu des nôtres ou de nos ennemis? Tu es ici pour nous ou bien tu es pour nos ennemis? Oyeko bundisa biso, oyeko kote la biso. Amen, peuple de Dieu. Amen. Ce qui mutu oyo aloba kaka contraire na mutona Josué atona qui est bitumelina qui est bima bisikawa. Bitumelina parce que Josué azalaki pe na oyo ayemo panga na maboko déjà ici bimi. Yepe mutwana na mupanga na ina maboko ici bimi. Asa bimi c'est na cachette. Donc il devrait y avoir le combat là. Le combat si te komobali, tout ça là toujours dans esprit à Josué. Nous devons toujours aller à l'attaque. Nous ne devons pas attendre que la maladie nous mette par terre pour chasser l'esprit des maladies. Tété. Pour tout le monde, il y a autant aux années na kati na côté les attends aux années na autres kolongo, aux années en bonne santé. Tellement bengana toujours esprit à maladie. Bengana yango donc ils à la musique aux années na bonne santé ndengwana. Zambe a gardé toujours na bonne santé. Donc esprit à maladie qui est à la yango ils à la musique. C'est ça comme ça que nous devons agir. Tu ne dois pas attendre que ton travail se bloque, que tu aies des blocages, des chômages, des choses qui ne glorifient pas le nom de l'Éternel pour prier après non plus. Non. Nous devons toujours aller à l'attaque. Bana bazali ko bela te yozo telema na butu moi ozali ko yebisa na nzambe bana na ngai ba bela te esprit de maladie ezala musika na libota na ngai. Donc ozali ko bela déjà, donc ozali ko prévenir déjà. Ozali ko sala ke donc ozali ko tia sentir de façon que mutu apusa na pembeni wana te. Amen bana na nzambe. Amen. Tana ndenge Josué akei ko sala pona ni parce que en tant que juif ndenga azali boye ayebaki déjà que bango bazali na bangona na bango en tant que muyuda ayebaki déjà que non bazalaka pe na bangona parce que nzela oyo nyonso bautaki utamela tango babimi na Égypte bitumba ezalaki toujours, il y avait toujours des combats. Baroi oyo bazalaki de l'autre côté qui était de l'autre côté du Jourdain tala bitumba ndenge ebimaki bisika nyonso kolonga meme bisika bauti falo akangaki bango na kati na bowumbu bazali kosala misala bazali kofuta bango te bazali kosala misala ya punda. Donc tout ça ezali nini munguna nde mutu abandaki kolinga basala kaka nde mwana eke munguna ngo azali nani munguna nde komasi nde komobali yebaki ezali mutu oyo nyonso alingi oyo ayobola mote. C'est lui qui ne veut pas que yo okende liboso oyo soki amoni bana na yo sont en train d'exceller ye en tout cas azali kosepela te alingi komona kaka yo oyelaka kaka wana nde ennemi woto zali koloba ennemi ya progrès alingi komona te yo ozala bien oseka soki yo oseki boye ekomi toujours problème wana nde munguna nde mutu asalaka biloko nde mwana. Nous devons bandeko kosala vraiment très attention, aller toujours à l'attaque et yeba ke munguna soki déjà asaini mutu déjà soki aini yo donc aini yo nde kona ngai ezali makambo ya gauche droite te. Ce n'est pas les années de Guanate, ceux qui déjà saini. Tout le temps que Balikanda Awa, moi et Béné, vous allez comprendre, Roi Saoul déjà denga Tawa il qui déjà David. Vous allez comprendre tout ce qui se passe. David a Salaboy, il y a le bien petit okoso. David a Salaboy, il Azos la Kisaye Longimala Momé, lance Pierre Isaka Boya, Zali Koluka, Amona Bisika Nini David à côté les mains, Abamba et Namir. Donc, ezali pona kolobaki toyebaki bangona basali na bango bangona basali yona ngai en tant que ba chrétien toyebaka kaka ndenge nini ya kotelema na makolo mibale na kati na losambo nde tokomona ke bangona wana bakokende kolonga biso te parce que la Bible même le dit non que bakobundisa bino que
et akolonga binote. Amen, peuple de Dieu. Mettez l'ensemble maboko makasi parce que l'esprit a José déjà et Kotio. Si vous commandez chaque fois qu'on est toujours à l'attaque. On est chaque fois à l'attaque, on vous a la suscité problème et il y a pas été au Bandakobonde. Yo tango ko Bandakola Mukanatongo. Makolo cheka kanase obandi losambo balamoko telemi obandi déjà ko bengana ba esprit ya maladie na kati na journée obandi déjà ko longola ko bengana ba obstacle nyonso liboso na avant obimande commencer de komobali wana yo na kati na ndabo obongisi déjà journée na yo journée ya bana oyebisi déjà na nzambe osengi bisika ko bunda obundi bisika wana okomona de commencer de komobali munguna ko banda ko banga yo akobanda ko telema mais tu attaqué les sociétés, tu as capé qu'on bondissait les sociétés, mais moi tu as dit que les sont derrière nous. Au Congo, comme on a changé langage. Et quand on a dit que pas si pour être aya pembe ni nanda kuna yo aya koke de côté de l'eau ba esprit à ma ou bien aya koke de côté de l'eau ba blocage freinage. Akomanda kota la vidéo non keba. Kuna bango batinda kamoto même dans les vides. Ce qu'on peut dire que pembe ni na périmètre na bango koke de ko buka na lokolo pamba. Et après, il y a comme makambo mususu. Amen, peuple de Dieu. C'est comme ça que bana na nzambe biso photos za ndengwana. Mungu na komi kotalo na musika kuna te en tout cas kuna attaque ko ko ba mususu ana ba ibike no kuna tango to kindaka. Makambo isala maka. Soki ona ke kuna na ligite en tout cas bitu bwana bunda yo moko. Ti okomona bakotika vie na yo na kimia. Amen bana na nzambe. Et tout est possible bandeko, tout est possible. Atako bitube ezali koya mais okomona ango na dimension oyo ezalaki liboso ya yoka kande mutu babeta kana sena po okobanda komona bwena sa pongi okomi ko beta pe bato okomona mutu akomi koya aiko atake na sana pongi au nom de Jésus yo otombo ye obambi enase ba mususu okata bango bitube na sana pongi nyo okoyeba kino en tout cas histoire est changée muya sikoye komi na maboko na ngai sikoye na komi et c'est possible bandeko c'est vraiment possible c'est possible okobanda kolala pongi ya ba bébé bakomi ko ya boya bien kuna en tout cas keba ba mususu okobeta bango na butu okomona na tongo pe ba iko sano ba komi ko ya ko protester yo donc bazolo ko ba problème qui n'ont même pas raison d'être. Donc wana yeba ke non na butu obeta kiye ayesi ko na moya ya ko vérifier est-ce que mutongo abeta inga na butu ezai oyo bien eza butu azolo kaka bisika ko bandela amen. Et commencer de komobali vendredi deuxième journée na biso ya combat spirituel totelema tozali ko kende ko kota sikoyo na combat. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana nzambe. Amen, et libota nzambe. Toyebi déjà que non, bangola tozali na bango. De commencer de komobali tozali ko kende koleka par trois chemins. Biso tozali ko kende ko sandela maramoko tozali ko kende déjà ko attaquer bango parce que bayebi que toye awa lelo oyo pona ko attaquer bango. Bayebi déjà. Mukana na nzambe ezali na kati na koloba tozali na kati na mukana ya 1 Timothée chapitre 1 verset 18 mukana ezali na kati na koloba boye le commandement que je t'adresse Timothée mon enfant selon les prophéties faites précédemment à ton sujet c'est que d'après elles tu combattes le bon combat. Amen, peuple de Dieu. Amen, les libotes dans Zambé. Biso nyo sonenge tozali aboye. Basi ba yebisa biso ba prophétie. Et mususu na se na pongi oso mona makambo nzamba la kisa makambo. Mais makambo ya malamu melelo oyo ndenge tozali boye. Makambo wana oyo nzamba la kisa biso ke yo okosala boye. Yo okosala boye. Ou bien bana na yo tala boye. Makambo wana tozali komona ezali ko kokisa manakati na bomo na biso te. Oyo ezali ko ya ezali contraire. Amen, peuple de Dieu. Amen, bana na nzambe. Yango ezali koyoka. Timothée oyo ba yebisaki
abayibisaki ye makambo ayibisaki Timothée makambo na Paul ayibisaki ye parce que aza mwana na ya molimo azalaki mpe na bitumba makasi mais ntango akei bisika akei sikoyo akomi koyoka toujours sango ya Timothée oh Timothée boye pasi boye oye na boye naye koyebisa ye non mwana na ngai kanisa baprophétie oyo basala mpo na yo donc kanisa baprophétie wana sala nde bitumba malamu ezali nini ezali bitumba oyo tozali kopunda na molimo tozali korespecte baprincipe ya Nzambe amen peuple de Dieu na kondima nyonso ke ntango nazali kobelela fe moto oyo mpe ezali kokende ezali kosala eloko ntango nazali koloba ke moto ekita ou bien mopanga ekata mopanga oyo ezali na kokende kokata baennemi na ngai donc ozala na kondima ke non na esprit kuna makambo ezali na kati na kosalama amen peuple de Dieu alors yo na ngai moto na moto azali na makambo oyo bayebisa na baprophétie oyo Nzambe alobela na ye makambo wana ozali komona mosusu ekokisama mosusu ezali kokokisama te tozali kokende kokitisa moto na Nzambe na oyo nyonso azali na kati na kotelema po ete likambo oyo Nzambe ayebisenga ainsi dit l'Éternel ekokisama na kati na bomoi na ngai te biso tokotikela bango tante bana Israel babimi na Egypte bazali kokende Kana mitala bitumba na nzela nyonso opona nini parce que bamoni ke non bakomi kokende tel promise kuna bakobika bolamu ezali situation oyo peut-être yo na ngai tozali na kati na kobika Kana na biso yango wana biso zali kokende potokota Kana ne bitumba oyo gauche droite butumoi bitumba etika bana ebundisa papa etika papa ebundisa mama donc kaka ndimo ana meti wapi na kobelela moto na Nzambe une fois okanisa ndeko mwasi ndeko mobali oyo nyonso ezali na kati na kokomisa kombo na Nzambe te na kati na bomoi na yo motu nyonso ya telemi ke yo obikaka kaka bakte yo ndenge ozali boyolelaka kaka oyo nyonso atombola ya ye mosapi na kati na bomoi na yo na kati na misala na yo na kati na bomoi ya bana na yo lelo oyo kaka na poko awa motu na yetikana na mapeka te kinya esi na yebisika nyonso azali zo position ndeko na kobelela moto na Nzambe bana moko tozali koatake ale atake beta maboko kanisa ndeko kanisa makambo nyonso ezali na kati na kokokisama na kati na bomoi na yo te ndeko mwasi ndeko mobali beta maboko benela moto na Nzambe oyo nyonso azali kotrouble bomoi na yo oyo azali kotrouble bomoi ya bana na yo oyo nyonso azali kotrouble misala na yo oyo nyonso azali kotrouble baya yo demarche kaka na poko ya lelo mutu na ye tikala na mapeka te mutu na ye tikala na mapeka te kimia esila ye mai ekomela ye bololo bisika nyonso azali oyo nyonso alingi ya yo molamo te abundisa bana mabe abundisa baboti mabe abundisa misala mabe moto na Nzambe yekita elokalize bango bisika nyonso bazali que le feu descende ndeko cible likambo wana oyo ezali kokende ezali kozonga ezala na kati na yo ezala na kati na bomo ya bana ezali na eloko moko ezali kokende ezali kozonga kaka na ngonga wana kaka na ngoma wana kaka na ngoma oyo ezali na kati na kozela mwa eloko na maboko likambo wana yaka kaka oyo nyonso afuli yo mopepe mabela maboko lelo kimia esila ye oyo nyonso alingi yo okota na kati na Kana na yo te oyo nyonso alingi yo osepela te oyo nyonso alingi yo okende liboso te important tozali na kati ya ane ya démarrage automatique par le Saint-Esprit kasi nani oyo alingi kaka yo olelaka nani oyo alingi yo olelaka papa nani oyo alingi omona yo toujours na mai na miso kombo na ye nani azali mwana ya nani yo ozali mwana mokonzi na bakonzi mwana mokonzi akotaka moloko te
prophétise, frappe les mains, que les coups de l'épée soient doublés, soient triplés. C'est l'épée du carnage, l'épée du grand carnage, l'épée qui va les poursuivre. Allez là, d'abord, oyo nyonso ayaki koyiba yo sake lobi na butu, oyo nyonso ayaki koyiba yo sake ntango olalaki, oyo nyonso ayaki koyiba yo pantalon, ayaki koyiba yo chemise, oyo nyonso ayaki koyiba yo porte-monnaie. Belela moto na Nzambe, porte-monnaie na yo ezonga. Belela moto na Nzambe, belela moto na Nzambe mama, belela moto na Nzambe papa. Lelo ezali lelo, lelo ezali lelo, lelo ezali lelo, belela moto na Nzambe. Oyo nyonso ake trouble na kati na bomoi na yo, oyo nyonso ayaki koyiba esengo na yo, atikeli yo mawa. Oyo nyonso ayaki kosala echange ya vie ndeko, ayaki kolongola esengo atikeli yo mawa, alongoli esengo atikeli yo mawa, alongoli sante atikeli yo maladi, alongoli yo bomengo atikeli yo kaka chômage. Kakakakakaka moto na Nzambe ekita lelo, moto epanza, beta maboko, et toi fils de l'homme, prophétise, frappe les mains, que les coups de l'épée soient doublés, soient triplés. C'est l'épée du carnage, l'épée du grand carnage, l'épée qui va les poursuivre. Allez, tolanda bango tina bwina, beta maboko, banda kolanda bango tina bwina, kotikela bango tante, kotikela bango tante. Lelo ezali lelo, lelo ezali lelo, lelo ezali lelo, lelo ezali lelo, lelo ezali lelo. Moto na Nzambe yekita, epanza, etumba, kuya nyonso ya molili, misala nyonso ya monguna. Lelo ezali lelo, lelo ezali lelo, lelo ezali lelo. Kinya esila bango, kinya esila bango. Bisika nyonso bakutanaka, bisika nyonso bakutanaka. Moto na Nzambe yekita, epanza, etumba. Na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Lelo ezali lelo, lelo ezali lelo, lelo ezali lelo. Moto na Nzambe yekita, etumba. Na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Amen, amen. Ndeko mwasi ndeko mobali tozali na kati na mokanda ya Galate 6 verset 7 mokanda ezali koloba boye. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Amen, peuple de Dieu. Mutu nyonso oyo ayaki kolona maladi na kati na bomoi na yo, oyo nyonso ayaki kolona blocage na kati na bomoi na yo, na kati na bomoi ya bana, oyo nyonso ayaki kolona célibat prolongé na kati na bomoi ya bana, akamati atu mariage ya bana bomi na nsima akamati acheli bango célibat prolongé. Mokanda na Nzambe ezali na kati na koloba mutu nyonso oyo azulonaki biloko wana akokende kobuka yango lelo na poko awa. Ezali lobi te ndeko, ezali kaka na poko oyo. Oyo nyonso ayaki kotia blocage zizani na kati na libota na yo. Amoni ndenge movandi wana ye azali kosepela te, alobi nono bango baswana kaka na koswana. Alongoli kimia, atiki zizani kaka po ete boyokani entre bana ezala te, entre bana boti na bana ezala te. Azali kokende kobuka yango mpe na pokwa ya lelo. Nakomelela lisusu moto na Nzambe une fois tozali kokende kosala priere ya retour à l'expéditeur. Yo ozobikola oyo nyonso munguna ayaki kochange wana, ozozokisa yango bisika euti, ozozokisa yango. Zwa position mama, zwa position papa.
ozotambola ozotambola oyo abandaki kolinga otambola te oyo azali kolinga yo makolo esalaka yo pasi oyo azali kolinga bagenu esalaka yo pasi ozali kopikola yango ozali kozongisela ye yango na kombo na Yesu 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 Nicolas Neko sana retour à l'expédité sana retour à l'expédité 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 moto na Nzambe ekita sikoyo moto ekita na lobi edikisa oya nyonso ya monini sala nyonso ya monguna lelo ezali lelo bakoyeba ke tozali na Nzambe bakoyeba ke Nzambe akabudu ale tozali na bomoi bakoyeba ke le Dieu de mon père azali na nguya kimia esila bango esika nyonso bazali esika nyonso babombani esika nyonso bafukami lelo ezali lelo sala retour à l'expéditeur ndeko kanisa mabe nyonso baloni na kati na bomoi na yo kanisa mabe nyonso baloni na kati na bomoi ya bana na yo sala retour à l'expéditeur retour à l'expéditeur retour à l'expéditeur dimia esila bango bisika bango bazali kosala complot oyo baya patake yo kimia esila bango balia na bango bamela na makila bango na bango sala retour à l'expédité bamoma na bango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu lelo ezali lelo au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus alléluia amen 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 peuple de Dieu amen libota na Nzambe Bukanda na Nzambe ezali na kati na koloba tozali na bukanda ya Actes des Apôtres chapitre 12 5e verset que Pierre donc était gardé dans la prison et l'église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. Amen peuple de Dieu. Amen libota na Nzambe. Tosambeli pona biso. Siko tozali kokende kosambela pona bandeko na biso oyo bazali awa te. Amen peuple de Dieu. Bukande lobi ke Pierre bakandaki ye na boloko. Mais lingomba etikaki te kosambela pona ye. Tozali komona ke tango lingomba esambeli butu wana Pierre abimaki na boloko. Amen bana na Nzambe. Amen. Zalana elikande komasi de komobali ke na losambo na yo na pokwa ya lelo. Losambo oyo kosala na ngonga oyo, losambo oyo ekokende kokambola ndeko moko quelque part oyo azali terrassé na maladie, oyo azali na kati na blocage, oyo azali na kati na humiliation, ndeko oyo azali na kati na sabotage. Zalana elikeke losambo na yo oyo kosala ndeko moko akokambama quelque part. Amen peuple de Dieu. Amen. Pierre azalaki na boloko, église ebandaki kobondela toujours pona ye. Ezali ko adresser ba prière par ensemble. Tozali sikoyo kokende kotinda moto en désordre ndeko mwasi ndeko mobali. Tokotina ngo en désordre bisika nyonso baoyo ya biso bazali. Moto na Nzambe ekita. Baoyo bazalaki na kati na kobela babika. Baoyo bazalaki na kati ya kokangama bafongwama. Baoyo bazalaki kotambola te babanda kotambola. Baoyo babanda koloba te babanda koloba. Babika pe loboko na Nzambe. Kaka sima losambo na yo kosana na poko ya lelo. Zo position na kobele na moto na Nzambe une fois. Sikoyo yo kombe tokosambe na pona bandeko na biso to mitika na biso moko. Ekitisa moto na Nzambe bisika bandeko na biso bazali baoyo bazali na
na Yesu, na kombo na Yesu, Nzambe na pona bandeko, Nzambe na pona bandeko. Koto na Nzambe ekitanelo, koto na Nzambe ekitanelo, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, pour calmer la Katina Koroba, Pierre donc était gardé en prison, et l'église a cessé d'adresser des prières à Dieu. Sambela Deko, Sambela Pona Bandeko, Yabazalina Kopela, Sambela Pona Bandeko, Yabazalina Katina blocage, Sambela Pona Bao, Yabazalina freinage, Sambela Deko, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Tibiro Mutande! Betela le roi du roi Maboko Makasi. Betela Mokonzi na Bakonzi Maboko Makasi. Betela Nzambe na Bomo Maboko Makasi. Azali Nzambe pe akotika la kaka Nzambe. Azali Mokonzi pe akotika la kaka Mokonzi. Azali Nzambe na Bomo ipe azali Nzambe na Buya. Amen peuple de Dieu. Amen et bote na Nzambe. Amen. Et comment si de komobali to komina suka ya losambo na biso. Merci maman Nzamba bodayo. To komina suka ya losambo na biso pona mokolo ya lelo. Yango wana tozali tozali kokende kotelema likolo mpona kopesa Nzambe merci. Tozopesa Nzambe merci tombola mongongo, tozopesa Nzambe merci mpona mosala monene oyo esalami na kati na bomoi ya lingomba oyo na poko ya lelo. Bakonzi topesi yo merci nkolo, topesi yo merci Nzambe na ngolu nyonso mpona mosala monene esalami na kati na bomoi na lingomba oyo na poko ya lelo. Nzambe na nguya, Nzambe na bomoi, bokokisa bilaka, Nzambe na ngolu nyonso. Mokonzi tozali na elika ete na ngonga nyonso toyaka liboso na yo, yo ochaka matoi na oyo tozali kosenga, mpe ozali kopesa biyano na ntango na yo. Topesi yo merci mpona liloba oyo opesi biso na poko ya lelo. Tika ete liloba oyo ebota mbuma na kati na bomoi na biso papa. Liloba oyo ekangola, liloba oyo ebikisa, liloba oyo pe epangola. Liloba oyo esunga Nzambe na bomoi, esala mosala ebimeli ava ezonga epai na yo nkolo. Ozali Nzambe na bomoi, ozali Nzambe na nguya, ozali mokokisa melaka. Tika kombo na ekomama papa, au nom puissant de Jésus-Christ, na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo. Tikala na kimia nazokende kobondela mokonzi na bakonzi, Nzambe na bomoi, Nzambe na nguya, mokokisa milaka, Nzambe na ngolu nyonso. Nazali kotika lingomba oyo esangani liboso na yo papa na ngonga oyo na maboko na yo Nzambe. Sembola loboko na yo mokonzi na bakonzi, likolo ya ndeko moko na moko tosangani na ye na kati na esika oyo nkolo. Sembola loboko na yo mokonzi na bakonzi, likolo ya ndeko moko na moko oyo aye na kati na esika oyo te na mokolo ya lelo mokokisa bilaka. Mimonisa Nzambe na kati na baoyo nyonso bazali na kati na koluka yo mokonzi na motema moko Nzambe na moko. Mimonisa mokonzi na bakonzi, ozali Nzambe pe okotikala kaka Nzambe. Sembola loboko na yo likolo ya bana pe maboti Nzambe. Mimonisa na kati na babilenge mokonzi na bakonzi. Mimonisa na kati na bomo ya baoyo nyonso bazali na kati na kobena Nzambe na ngolu nyonso. Nzambe mopate, mosungu, mokango ezali nde yo Nzambe. Kota bitumba ya moko na moko Nzambe na bomoi. Bundela biso bitumba oyo Nzambe na ngoya oyo ezali na kati na kotongisa biso butu moi. Bundela biso bitumba oyo Nzambe na ngoya nyonso. Bundela biso bitumba oyo bokokisa milaka. Ozali Nzambe pe okotikala kaka Nzambe. Mutoyo na tika mona kati na maboko na yokona. Oyo nyonso ilobani ke ezali bitumba ya pongi Nzambe atako eye. Pesa biso makasi ya kotele bakobunda pe kolonga yango na
tokozwa moyen de transport nyonso tokozwa nkolo ezala public ou privé mokonzi yo zala liboso zala mokumisa titango tokotelema lisusu mpe tokotatola kombo na yo oyo ozaliza okotikala kaka nzambe ozali mobateli mpe okotikala kaka mobateli journée alobi totikango na kati na maboko na yo nkolo oyo nyonso mpe kosala malobi na kati na bongo ya ndeko moko na moko ezala encore une fois de plus conduit par la puissance du Saint-Esprit ozali nzambe ozali mobateli yango na télévision lisusu na poko ya lelo nkolo na kati na bongo ya ndeko moko na moko lokola bendele na biso ya elonga telema na kati na bongo ya ndeko moko na moko tosanganele na kati na esika oyo nkolo bimonisa nzambe yo nde bendelo na biso ya elonga yo nde ekimelo na biso tozali na mosungi mosusu te soki yo olobi te nani mosusu akoloba nkolo bimonisa papa tika kombo na yo komama papa au nom puissant de Jésus-Christ et je dis Amen.